na poto bana kil bana mandatier solution ya ba frère Sabino et yé papa mama agence univers service et yé bon abino batonner sur vos en Asie na Amérique na Europe balobi ko banga te pour ba frère marchandise na bino otin na ba colis na bino nyon son agence univers service bituka na bino ba colis na bino nyon son otin na bon agence univers service sécurité à malam et zali avec un patinage écologique et soumis wapi adresse de bino na mikili ya poto yango la république démocratique du congo to soumis wapi to soumis la capitale na kichacha sur l'avenue Farad 27 Comme la Kassavou, arrête Lubumbashi, Kopanga na yote, papa, mama, agence Univet Service, et pour la sécurité bino, ba koli na bino, et kokom avec pepele, agence Univet Service, balobi fimbu ya ba agence, agence Zalakata Moko, et pour moi, dans le conteneur et yaka, ba kriya, bien servi, bien assis, avec un patinet idéologique. Bon contact, benga biso na ba numéro et bimina, c'est écran na yo, agence Univet. Partout besoin d'abisso vision la chaîne pas comme les autres aux initiatives qui toko ya ko faire balader bino na 24 communes ya mboka na biso république démocratique du congo pona kola kisabino mboka botika kakala nenge nini ekoma etani ezali mboka oyo différentes communes et misi ba prêtre ka nenge ezalaka na yango tozuli kanisi ya ko tambu sabino lokola kaka bozali ya na Kinshasa pona kola kisabino vraiment nenge nini République démocratique et comment ce premier numéro te préfère que la Xabino commune ya Lemba Lemba za munene ba Lemba imwa ba ba Lemba côté ba cheval ba Lemba livulu donc ezali munene mais en cette première partie tozo banda balade na biso ko banda Lemba super to bandi précisément na quand GD mai o ekaboli ngaba na Lemba Tozo qui est na super lemba, tozo qui est na foire, toro les calisus échangères, toro qui est délicieux sous lemba sous région, toro qui est lemba salon gobim sum, toro chuté na lemba terminus, mais avant toko ma terminus, toko les camoua mouke, pe na lemba rigini, et bon auto souka na terminus, et zali premier numéro kasi toko continue, koki na différents coins ya lemba po, na ko laksabino pe nenge nini, et komane yango, na bengi na bino ba na nyon soya lemba ya tongo, donc, bo zapete, bo zalan, bo tala lemba na bino, oye bo tikaki, nenge kome pito zonga, pou na ko continue, toko chlore, Vraiment balade n'absorbe mon colo à l'élo, c'est parti. Nous élevons nos cœurs.
Jésus. Yeah.
la yede pasola tena o pasola tena baba ene kia isina akosunga iko na pasi sana soyo asonga kasima tekelimba akonde na yo sunga yo na basi samba mangamu abatera kabara nitsinge na basi abatera yo e sunga yo na basi balolo yesu asali saka basi bakufela nibali Hey, oh, my God, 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 oh
Yahweh. Upita mandela kuibimba, upita tatuani kujinkolesha. Ufuku wa bantu kaba bantu ufuka. Jai, uwa utuka inswa kushibe ya chuboka. Fula ulejila maluma kwa uwi. Hey, na bengo nani? Papa bana, wali kitoko ki. Samba lola, ikuti ya fani nama. Papa nama, hey, atumbulio. Ikula bakula bambongo, uliki basi ya kongo. Oleki basi nama, uliki mara juyu. Mala nikira bese lokote usikwa yeri. Uleki tata nanga, uleki mama nanga, uleki matiku nanga. Mote maboboto, omeko yeri. Nasane suka mochayu, amucho wabi. Yango hazele, uleki nana bumbui. Uleki bumbui nanga, ikuki uleki nara kwenda. Uleki nyosu, uleki milikyo yo. Nakumila pena kuyo mbimye. Yo disolisha nyosu papa. Yango kombo no. Yango na papa mboe. Kombo no. Yango na papa mboe. Kombo no. Yango uleki milike suka ena mafuta. Kikumbe kanyo solo utabu wana mati. Nous élevons nos cœurs vers
misu uta popota ma na ngolula yo amoni disusu fede ni wa kumwa jezi Mon père, son lien, j'ai l'air.
Masi ya libota na yoyo Adaele ki makase Koya o Kopungi sa elikia tendeko Simba sekondima Zamboyo akufera yone kulusu Wazara bomo Kumone ya goyo Evangeliste Walesa, il s'en est sorti de Tima Boko et Adison, Bungama, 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 Bungama
ma ministre en avant, en avant. Na kobi ma président en avant, en avant. Na kozala député en avant, en avant. Gana koyeba na namko, namko. Gana komatani en avant, en avant. Gana kozala bukumes en avant, en avant. Gouverneur à ville qui tient sanga ye inga ye yo. En avant, en avant, en avant. Na kosomba mituka en avant, en avant. Déclaré donc gay biso nyoso en avant. Hey. Celui qui me touche, celui qui me tient, il m'a pris de loin. Ah. Il m'a donné un nom, voilà. Il m'a ramassé, il m'a renommé. Ok. Devant mes combats, il m'a donné la victoire. Devant mes ennemis, il m'a restauré, hein? Il m'a relancé, il m'a fait du bien. Ah, na luna yo na mote ma bomo ina zamba itumba nanga Yahweh. Adonai Adonai. Sans oublier Bobo Ntseka na France, na Maurice Katende balobi bana lemba ya tongo. En tout cas bo s'abonner, en tout cas 24 communes en live. Na ngo bana lemba ya tongo. Bazali na otanga bango, mais avant otanga bana lemba ya tongo, bana ya lemba ya foire, bana lemba ya super, pe na bana lemba ya terminus. Na ola kitabino quelques bilongi. Poto chitende na terminus. Na yango to kiti bango bazali na bango ba volontaire ya kobimisa mo elongi na écran. Waza mwana ya terminus ya tongo bilongi na ola kitabino boyeba. Na yango to la na interview ya bandeko oyo. Oh bino mboko boyebi bana lemba terminus plutôt zonga pona ko chité na balade na psom kola lilo c'est parti kambo papa yo poza mwana lemba ya tongo olobini non bisto bana lemba non komo langa Cédric Chimanga mwana lemba atoza précisément na terminus bon par rapport au problème to kuta na ona lemba za jise kaka pona ba babar ba makeli leki trop surtout ana. Surtout on a maquillé les kitro. Bah diminuer penza moi bah nombre bah bar et ça la bien. Ouais. Bonjour maman. Combo nanga Mireille donc mingba ebinga maman loboko. Toza na terminus restaurant enza juste na terminus awa. Ah dans so komi kaka côté hôpital Saint-Gabriel nazawa na dokolo osepi là bon voilà. Yango na zo sala ba poisson donc ga ya soko lié au CP là vraiment donc au CP là nyon so to la mbara nyon so ya aussi retrouvé. Bon on a pe simbo te na ngai na ba famille na ba za poto précisément famille di loi banza dans les tissa di loi bijou di loi Didier di loi na ba za ebelé na pe sous na famille enkele Visa Enkele, Eric Enkele, donc Regina Enkele, Baza et Bele, puis na ba camarade na ngai dans mimi na bosani ma. En tout cas, la petite nous sommes beauté. Merci na ingénieur Moba o azalagi toujours wana na pointe pour na ko kumbela balade o ele ka penza kitoko awa. Toza précisément na terminus né na nosa ki le bandeli. Nyonso oyo ba bande ko balandina si recepe sibino. Bilongio Botika, Mirai Saloboko. Thompson Yakotumba, ou alia Thompson Yakotumba na terminus, te yene nani, atombola Moussapi. Nasir et Salibino Plaisir, place Bozali. Grand merci également à Bafilo Inzembo depuis Paris. Grand merci également à Fortina Inzembo. Na bosanite soldat inconnu, ou à Simbi Pena Résistance, à Joan Place Penza Oyo. Ba ne kongo ba usangana pona kusola makambo tali opposition en tout cas ba mbote ya bino yango na bosanite papa gentil mbokoso na moni susu maître Xing Chang kuna na France na bosani susu te papa Jean Albert moi na télé 1 ya top passé da to kuta na loboko ya maman Mireille. Quant à moi je vous dis au revoir. Grand merci à l'ingénieur Moba, ingénieur Fabrice.